In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, ladies and gentlemen, mothers and fathers, today has been an amazing day. We've had an extraordinary response to what we organized to do. So first we started off by doing a march in the streets of London, starting from Tottenham Court Road, ending up in Hyde Park Corner, and this was in order to spread the news that Jesus Christ was not born in December, but indeed he was born on the 25th of May, which we are celebrating today. And we're not just celebrating the birth of Jesus Christ of Nazareth in the year -6, we are also celebrating the second coming as Papa Dialungana Kiangani in Kamba in 1916. So that's why we are filled with extra joy. It's a double event for us today, and that's why we're in there celebrating that. We ask that you consider this date because we do know that the 25th of December was indeed a conventional date, a date that members of the Catholic Church sat down and they agreed upon the 25th of December because it was already a celebration, but the celebration that it was a sinful celebration. They were celebrating the god of sun, god Mithra, I believe, and the popes got together and thought, well, it's already a celebration, let's just turn it or convert it into the birth of Jesus Christ, because we have to celebrate his birth. At least we recognize his importance and his grace when he came down to die for us sinners. And that's how it came about. More details on that on the leaflet or any of our documents that we have to distribute. So we are asking the community, the Congolese community especially, and our young ones to really consider this date and know that the 25th of December is not the birth of Jesus Christ, but it's on the 25th of May. We have many arguments to prove this. We have many arguments which lead us to the same date, which lead us to the date of May, or even the month of May. We have biblical references, we have intellectual research which shows all of this. If anybody's interested in that, please get in contact with any member of the Kimbangist Church and we'll be more than happy to explain it to you. But for today, I wish you all a Merry Christmas. Yemoto asala biso tozali bato na ye, tozali kolo na ye, ba meme oyo ye abokolaka. Boya na lopango na ye pona kukumisa ye, bokota na ndako na ye pona koyembela ye, bopesa merci na nzambe na biso, pamba te Yawe azali malamu koleka. Bolingo na ye ezali na suka te, ekotikala seko bileko na bileko. Na kombo ya tata mwana pe bolingo santo. Amen. Toleki na tour ya bayembi ya solo tosili koyoka ete tango na biso eza mokuse. La chorale, nous sommes la première tour, nous sommes la deuxième tour. La première tour, nous sommes la koreki, si ma ya koreki ba maman, si ma ya ba maman ba tata pe fiki nde mutu akukanga. Ta kombo ya tata mwana pe sa. Amen. Abaye bandimelie. Mokondi
botami Noele Esengo Noele mokondi ya botami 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 Ae ina kombo ya sika ya lungano Ae ina kombo ya sika ya lungano Kombo kakamba mokondi ya botami Noele Esengo Noele mokondi ya botami Esengo Noele mokondi ya botami Esengo Noele mokondi ya botami Ae ina kombo ya sika ya lungano Ae ina kombo ya sika ya lungano Kombo kakamba mokondi ya botami Esengo mitema Olo abotami Olo abotami Noele Eka tina bisote Sebo Sebo Noele Hallelujah Hallelujah
Tolani atata kusokula chini. Tata shimo mune hawanakana wenu tata waze kufanya kukurunga mchifu cha hashi. Tata mapambo ilikuwazo na hana mkamili selemia ha. Tata na mwana sukufahi kwa Nigeria. Tuligile keke ni zangu kwa lewe. Tukumeka Yesu. Ujale tata ni mwana. Siku sana. ya tata mwana pe tata molimo santo tokomi na tango oyo tokoyoka kama ye toyeli mukolo lelo na baye bayaki sima totalaki na psaume 100 verset 1 à 5 psaume 100 verset 1 à 5 libeko tozwi yango na Exode chapitre 20 verset 1 Exode chapitre 20 verset 1 à 17 Matin na biso tokozwa yango bongo na Luc chapitre 2 verset 1 à 6 Luc chapitre 2 verset 1 à 6 tozwa babiki na biso tokoka kokoma pamba te bachapitre mosusu tokopesa ntango tokozala na Matei. Tokotanga bongo na Luc chapitre 2 verset 1 à 6 moto ya mukanda elobi mbotama ya Yesu soki tomoni tokobanda kotanga na kombo ya tata mwana pe molimo santo na tango wana mokonzi monene ya Rome kombo Auguste atindi batanga bato nyonso po baye batalo na bango ezalaki mbala ya liboso bato bakomisa bakombo na bango tango Quirinius azalaki motambwisi ya Syrie bongo bato nyonso bakei kokomisa bakombo moto na mboka na ye Joseph pe atiki Nazareth na région ya Galilée akei na Bethlehem na région ya Judea epai babotaki mokonzi David pamba te ye azalaki moto ya libota ya David akendeki kokomisa kombo na Maria elenge mwasi oyo ye akobala Maria azalaki na zemi tango bazalaki kuna mokolo na ye ya kobota ekokaki aboti mwana mobali mwana ya ye ya liboso alingi ye na bilamba pe alalisi ye na kesi moko oyo batiaka bilei ya banyama pamba te esika ezalaki te pona bango na ndako oyo bapaya bazalaki kolala na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen tobondela na bolingo na bino basato ya bule nzambe tata nkolo na biso Yesu Kristo tata ya simo kimbango kianga ni molimo santo papa ya yambo tozokiselo matondi likolo ya matondi na bolingo na yo monene lakisi na kati na biso bato na masumu obateli biso kobanda tongo okomisi biso na ngonga oyo na nzoto makasi nkolo tokomisi yo
papa ya monanga kosenga na sengi bolimbisi na tina ete mayena kosala kana se antango e kosepelisaka yo nzambe te papa limbisanga poto yoka koliananga mombo mwana na yo lelo ezali mokolo munene oyo bayeba sosoli yo papa bazali kokumisa kosanjola yo biso awa tango yo epesameli na ngai po ete nakolesa bana na yo bayeba tondi na mayele ya ndenge na ndenge bayeba yebi mukanda oyo ekoleka nini oyo nakoloba soki yo tata molio mosantu olati ngai te yango nabengi yo tata Simoki Mbangu Kianga nikita olata ngai maloba moko to mibale koyute epai na ngai nazala ce simple instrument biso tokoyoka tobomba tosalela pamba te yango nde lobiko na biso na mokolo ya suka kimia mawa bolingo na yo assistance na yo tosengi okombo ya tata mwana mpe molimo santo amen na kombo ya tata mwana mpe molimo santo vraiment tokokende noki pamba te totikali na tapke totangi na psaume 100 banzembo oyo biso tokoyembaka ntango nyonso bana Israel bango bayembaki yango tango babimaki na mowumbu oyo bazalaki na Egypte bayembaki banzembo mpona kokumisa tata nzambe mpona kosanjola ye mpona kolela epai na ye tango bazalaki na pasi banzembo yango ya solo nyonso ezali 150 ndenge tokoyokaka nzembo ezali 150 kasi batiaki 50 na kombo ya roi David pamba te azalaki moto ya yambo oyo ayembelaki tata nzambe na baye banzembo mosusu oyo etikali ye moko akomaki 73 Zaf akomaki 12 Kola akomaki 11 Moïse akomaki mibale eta akomaki moko tango wana ezalaki tango ya bana Israel lelo oyo biso pe todana banzembo oyo kutu tango eyebani te nzembo toyembi mokolo ya lelo ezali nzembo ya kopesa yawe merci na mayo ya sali na kati na biso maye nzambe asalaki na kati na bana Israel bango bayembelaki ye nzembo wana oyo totangi na psaume 100 po ete bakwa kopesa ye merci na maye nyonso oyo ye asalaki na kati na bango lelo oyo ezali ngai na yo tolandi banzembo nyonso oyo esili koyemba makati na bakoral oyo elakisi ete ezali événement munene na kati na biso mbotama ya mwana na nzambe na kati na biso elike ezali moko na moko abongami na kati na motema na ye po ete akoka koyamba nkolo Yesu na kolata na nzoto ya solo moko na moko tomonani tozali propre bilamba na biso esukwami mutu te na mokolo ya lelo alati elamba ya salite soki otali biso nyonso tolati propre surtout na bayeba alati bilamba ya pembe ata akolinga te alata ata elamba ezala na tashe pamba te ayebi ete azokokende komonana na miso ya bato eliki ezali ete na kati na mitema na biso ndenge moko tosukoli yango ndenge tosukoli mitema na biso na banzembo toleki tozwi matei na biso mibeko na biso totangi yango na Exode chapitre 20 verset 1 à 17 mibeko oyo totangi ezali solo mibeko oyo tata nzambe apesaki na kati na bana Israel tango balongwaki na bowumbu bazalaki nango na Egypte mpona kokende na mboka elaka kuna na Kana tango bakomaki na ngomba Sinai tata nzambe apesaki mibeko pamba te azali bule posa na ye ezali ete libota oyo azali komema mpe ekoka kozala bule saint basantu yango apesaki bango mibeko bana Israel soki bakoyaki batata na bamama ezalaki na ntina ya koyima pamba te bango tango balingi kokoma na mboka elaka tata nzambe apesi bango bapesi likanisi epai ya tata nzambe ete soki bakoki kende kovisite mokilo bango bazali kokende nzambe bamonaki likanisi yango ezalaki kitoko andimaki atindi bango bakoka kokende baponaki 12 tribus na kati na libota moko na moko oyo bakendeki po ete bakoka kovisite mokili tango bakomi kuna bandeko ya solo bamonaki mokili yango nzambe akoki kopesa bana na ye eloko ya mabete mokili ezalaki kitoko biloko ya kitoko kasi bakutaki bifami moko ezalaki kuna bataye ya minene bambinga ebangisaki bango babosani maye nyonso nzambe asalelaki bango tango bazalaki na esobe
baposa miracle ya minene oyo nzambe asalaki na kati na bango babangaki libota wana tango bazongi bakabwani na biteni mibale bakeli liloba moko Josué na Caleb 10 bakeli liloba moko baye kobangisa lisanga oyo etikalaki touti tomoni kasi batu tokuti kuna bambinga tokoka bango na bitumba te epesaki mawa epesaki pasi bana Israël balelaki tango baleli maye nyonso maloba ya mabe oyo bango babimisaki yango kaka nde tata nzambe apeselaki bango etumbu basala 40 au lieu de 40 jours basalaki 40 ans baza kobaluka kaka ti oyo nyonso baponamaki à partir à âge à 20 ans basilaki Josué na Caleb nde bakotisaki bana Israël wana ezali lisolo moke oyo elekaki na ntango na bana Israël lelo oyo mibeko epesameli biso tozali libota oyo nzambe aponi mpo ete kwa kotambisa biso na mokili tango oyo ngai na yo soki tovandi na kati nesika oyo na mokolo leo toza kosepela Noël pamba te tozali na kati ya libota wana na kati ya libota yango ngai na yo toponami tobengami tata molio mosantu tata nzambe kolo Yesu tata molio mosantu bakiti bavandi na biso na kati na mokili likambo yango ebombameli bato na mayele epesameli bososo likati ya ngai na yo tata apesi biso mibeko tata molio mosantu totambola kati na mibeko bolingo misala et surtout ke na ntango oyo papa aza koinsiste nzambe azali nzambe akosalaka likambo te sans ke alaka alobi akosala likambo oyo nane esalema na mokili te kasi ngai na yo tobongama mpona kobongama ebongi tokoka kotambola kati na mibeko bolingo misala wana nde likambo yango ngai na yo tokozala na kati moko na moko ndenge azali ayebi kati na ye ayebi etamboli na ye oyo akoki kolobaki ayebi oyo koleka azali te nga moko na miyebi kati na ngai nayebi etamboli na ngai liboso ya tata nzambe mibeko nyonso tokoka kosimba pamba te ya koboka ezali te ya kotika ezali te ya koloka ezali te ya kolokota ezali te ya moke ezali te ya monene ezali te mibeko nyonso ezali mibeko liloba ya papa fumambanza ntango nyonso nyoka ya moke azalaka te nyoka nyonso oyo aswaka soki aza na venin aswi yo okokufa kaka yango tokoka kosala totambola na mibeko ndenge papa aza kosenga na biso yango nde elonga na biso tozali kokende na lombango vraiment totangi matei na biso ya mbotama na mokolo ya lelo batata na bamama mokili mobimba oyo basosoli likambo oyo baza kofete lelo Noël ndenge mbotama ya nkolo Yesu touti kotanga po ekoma na mbotama elaka epesamelaki soki totangi na Genèse chapitre Genèse 1 verset 3 tokomona kuna nkolo Yesu apesaki elaka na koko Abraham sima na yango na Esaïe chapitre 7 verset 4 nde aye kosakola tanga apesa elaka ya solo ba prophète baye kosakola sima na yango nde accomplissement nde yango yo touti kotanga na Luka na mokanda na Luka oyo nzambe alobaki ekokisamaki kati na elenge mwasi oyo bakendeki recensement nde akendeki kobota mwana ya mobali tobengi nkolo Yesu na ntango ya bayuda papa lobi ete olobi ya kala loba pe ya sika lelo oyo ngai na yo nkolo Yesu abotami akomi na ange akosala mosala na ye tanga bandi mosala atei na kati ya matei na ye apesaki lisusu bapromese kati na bayekoli na ye aye kopesa bapromese alobi ete boye na ye ya mibale soki totali na Luc chapitre 17 verset 37 tanga aza kosola na bayekoli batuni ye nkolo ekozala wapi yalobaki ete esika nzoto ezali nde esika ba oyo baliaka nzoto bandeke oyo baliaka nzoto bakozala na nkamba Yerusalemi ngai na yo tososoli aye kopesa lisusu ndoto epai ya Jean na Apocalypse chapitre 3 verset 12 kuna penza amilakisi epai ya Jean oyo akolonga akotia kombo na ye na mukanda na ye pe akokoma kombo na ye ya sika akozala pilier na kati ya ndako na ye pe akokoma kombo na ye na sika soki totali na kati na mokili mobimba kombo ya sika nkolo Yesu aye nango papa de alungana ngai na yo lelo tososoli mokili esosoli te bayebi te
papa Simon Kimbangu alakisi biso nzela bandeko tolanda tozana nzela ya solo. Papa Kisoloke letango nyonso azalaki koloba ete mokili etongami na ngomba ya lokuta. Ngai na yo toye kozongisa mokili na nzela ezali likambo ya mokete ezali likambo ya monene. Tala maetosali na mokolo ya lelo. Mboka oyo banyokolaka papa Simon Kimbangu sango ekei. Ezalaki di problème po ete bakoka kondima to défilé. Yo kanisa ezalaki na ndenge ya solo na kutu baza kosangana bayembi makambo oyo tolingi kosala. Tolingi kolakisa vérité na kati na mokili. Tolingi kolakisa vérité na kati na mokili. Oyo bango bandimi ete le 25 Noël et le 25 décembre ezali Noël. Bongo biso to ya koloba na bango ke na boyokani tozala uni to longola makambo ya pamba papa Simon Kimbangu kianga na aza ko insister aza koloba. To longola ko yina na to longola zuwa. Na baye bakendeki le 27 avril na mokolo ya ba mama tolandaki message à papa. Ozana likambo na moto silisa. Ozana likambo na moto silisa. Kozala teke ozana mutu boza korali moko bozana mouvement moko bolobana kate na mabota bolobana kate okamati motema okangi fungola motema tango oyo nzamba kolakisa ezaleli ya mutu polele moko na moko polele atobomba mindenge nini akolakisa totika makambo ya pamba tozala bomoko totambwisa lokola topanzisa ngona ye na kati na mboka oyo bakoya koluka biso soki bayo koluka biso bakuti biso na bisaeli ya kitoko te kozala na biso ndenge nini na tango wana mabanga ekobatama na kati na biso ndenge papa aloba na biso kibangisa siko zali zala ekenge tambola na mayele ezaleli na yo contrôler elobeli na yo contrôler omoni osali moninga mabesenga bolimbisi na miniti wana kolala na ngote obeti libaku moninga beti siyo libaku tamu mususu tosalaka makambo mususu toyebaka te moninga beti siyo libaku omoni ke abeti siyo libaku kokangela ye kanda te kokende kolala nango 2-3 jours une année 10 ans te luka ye na minute wana silisa oyo nzambe akosala lobi toyebi te asalaka likambo te sans ke alaka aza kolaka biso tango nyonso papa aza koloba tozolanda message na ye tokomi na tango ya suka tokomi na tango ya suka alingi kosala likambo oyo nano esalema na mokili te bongi moko na moko akoka komipetola moko na moko vraiment atambola na ekenge soki tokomi na esika wana tosukisi boye okombo ya tata mwana mpe molimo santo amen totelema tobondela. Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne aujourd'hui notre pain de ces jours, pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
the Son, and the Holy Spirit. Dear mothers and fathers, brothers and sisters, we are gathered here in the celebration of the true date of birth of our Lord Jesus Christ. 20 years ago, the Kimbangist Church decided to no longer celebrate Christmas on the 25th of December, but instead celebrate it on the 25th of May. This decision undoubtedly ruffled a few feathers, especially given that the Kimbangist Church is part of the Church's Council, is member of the Church's Council since 1969, and also member of the CETA. Although this was a revelation, a change as important as this one had to be demonstrated and explained through intellectual research. And the intellectual research have all led to the same result, that Christ was born in May. Many will ask, well, what consisted of this intellectual research? With the aid of the Bible, the recent discovery permitted the ecclesiastic body to demonstrate and to prove to the Council of Churches and members of the CETA and other Christians worldwide that Christ could only be born in May and not in December. Amongst these methods, there are arguments of conviction which include a census, harvest, astronomy, prenatal consultation, astrology, prophetic calculations, faith, and other miscellaneous arguments. For some Kimbangists, the celebration on this date, the 25th of May, is nothing new. Because on this day, we as Kimbangists, usually we celebrate the birth of the second son of Papa Simon Kimbangu, Papa Paul Salomo Dialungana Kiangani. His personality is considered in the church as the second coming of Jesus Christ. And we read this in Hebrews chapter 9, verse 28, where it talks about the return of Jesus. And it says, he will appear for the second time for those who are eagerly awaiting him. Also, in the book of Isaiah, chapter 53, it talks more about his personality and the way he will lead his life. And if we examine this closely, we'll see that it is exactly how Papa Dialungana led his own life. That's the reason why we are reminding the audience who are sat here today that indeed today is a celebration, but it's a double celebration. Because we are celebrating the birth of Jesus Christ of Nazareth, but also we're celebrating the second coming of Jesus Christ in 1916 in Gamba. Dear Lord Jesus Christ, on this day we pray. We can't ignore the crisis that fills our nation today. Papa Dialungana Jesus Christ, Satan is roaming the streets of the United Kingdom. Our young men are dying. And they're not dying of war. They're not dying of a hurricane. They're not dying of famine. They're not dying of natural disasters, of ill health, no. They're dying of violence. They're dying of knife crime. They're dying of gun crime. Jesus Christ, please look into this. Our children in the streets are being groomed by predators into drugs, into violence. Papa Dialungana, every day we bury one of our young black man or woman. As a result of gang violence, and we are the ones killing ourselves. Our fellow black men are killing each other. Jesus Christ, please don't let us perish in this foreign land, we pray to you. Inspire our youth to do better. Create in us an ambition, the desire to be successful in our ventures, seizing and recognizing opportunities when they present. Papa Dialungana, help us in the church to be a unit. We have so much work to do in Gamba. You ask us
build the temple. You ask us to build Gamba so that we can be blessed. Install wisdom, humility, and godliness in our leaders. Papa Jalungana Jesus Christ, put peace in our homes. Put peace between husband and wives. Put peace between parent and child. Put peace between siblings. Because Satan is the destroyer of anything that is love. We ask this of you and much more you can see in our hearts on this day. Bless us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Merry Christmas. Merry Christmas.
Merci.